Bonjour, bonjour, bonjour. Mbote mingi na bino nyo situ ba boli na maman ili anyi. Tu na pe si mino ba mbote ba ebwe ma vimpi. Muko wazima, eske vous allez bien? Boni mino ba ndeko nanga, boni ba santé. Eske boza malamu. Ndeka na lo ba keko, lala kola mka eza habitude. Te ko pase pe journe, eza habitude. Te soki nzamba bate li yo, pe se merci. Po ilo koko pe san zambi eza lakate, lore l'argent lui appartient. Nyo sotu eza ya ye. Toza kane lo koko pe san zambi te. Toza kana reconnaissance, yoko pe sa kaka. Nzambi merci, na ninga zoko bate la biso. Merci. Bienvenue dans votre émission Préparons-nous pour le mariage. Ici, c'est votre deuxième maman. Maman Elia Nitu, la reine mère. Autre m'a dit qui m'a qu'un caca. Dans la quatrième émission, nous sommes préparés pour le mariage. Tout cela de tout et de rien. Vous voyez que c'est vraiment très important. Dans Elia Nitu TV, tout cela vraiment ma malamou. Tout cela ma étali famille. Parce que ce tour, ma maman m'a bala. Tozota la maman ko famille pour li balata au monstre en bas de baba la naka et tinda rabassa n'est pas créé famille. D'habitude, tu vois, mingi et mingi ba maman va pèse raba doléance ou ka maman ko abengi ta mobile n'a pas comportement. Au moins, la pe mobile mo abengi ta la monstre n'a pas comportement. Mais o ya lelo maman moutabengi te, papa moutabengi te, o ya lelo zali jeune fille moutabengi pas se plaindre auprès de deuxième maman, auprès de la reine mère, auprès de kimekian kaka na vandi. Allô, bonjour maman, maman, je suis ta fille, nabi ma fille. Nazo yo kayo mama na bengyo pona pesa yo rapport po osolo la mona kati emission po na bikeba mama e belle situation o biso toza ko vivre na bikeba to mingi baza ko vivre pe yango mais toi ba toujours que toza toujours na kati ya matanga na matanga na biso toza na matanga deux national ya mamuchala mwana tike ki biso depuis le 10 décembre le lot toza le 15 décembre donc toza ka na kati ya kolela icône na biso les jeunes na biso star na biso la reine des moutouaches la reine des moutouaches tike ki biso mamu o ya valoriser ki musique na biso folklorique na biso à valoriser qui est monde entier, à imposer mon akati à rumba congolaise, ou et banyos banakaka, malgré d'un alèze, grâce à maman nationale, en tout cas, maman tiki biso, on l'a toqué dans aucun n'a boye, moi qui tambala na moutou pour maman zone, moi qui tambala boye, et puis sa maquillage, tout on a n'a sa maquillage, parce que maman, elle avait la beauté kasayenne, belle sa maquillage, ba beauté à ba maman bobila dawa. Ba beauté wana ba mon yango ba beauté ba maman bobila dawa mko na manda ko sele mission ezana jeune garçon po bana mi bali nde balaba ka solo po basi moi si atoleke na kitoko arondi mayote basi bazara ndengwa mais soko ki mo bala kumi si beauté ya moi si ko cha tembete ye ba pesa ki mo bala lobia solo mko na kati mission nde ko mo ka benga ki mo bala binanga mama ile ya nitu omoni beauté ya mamuchala mwana eza beauté ya maman bobila dawa Nathalie peut bien habiller. Ah, mais tantôt, elle a raison. Oui, belle sans maquillage. Pas compliqué qu'à beauté. Maman, tu as la mon escalier, tu as la terre. Ou la cile, ou peintir. Tu as peintir. Bah, on a belle et longue. Pourquoi tu as un nom? Parce qu'il n'est pas simple. Quand tu as un tambour, tu as un kangi boye. Parce que tu as un bizarre. Parce qu'il n'est pas un style vestimentaire. Parce qu'il n'est pas normal. Donc, parce qu'il n'est pas maman, tu as une beauté. Ou la beauté, la poumon. La beauté, la maman est génie. La beauté, la maman est belle sans maquillage. En tout cas, toujours hommage à maman. Tcha la moana. Ndeko oyo abenyinga inde kote me mwana oyo abenyinga ya one ko swana bino ba mama lelo na to solola nebi ke ba mama bino bolinga penza makambo etusha kabino te siki ba mama bazoteli sabino mwa kote negatif ya ba mama bolinga abongo te nebi ke ba mama bolinga ka mingi kote ya mabe ya ba papa soki ndeko so sale mission azoteli sabino mabe ya ba papa wana mwana bobeti maboko bo sepeli bolobi bo sepeli me soki bazoteli sabino mabe ya ba mama bolinga ka bongo te or il faut ko linga ko yeba mabe na yo posa nini po obongisa ah to komi na fin de l'année mutu na muta mitala comportement na ye sala bilan na yo na kati ya vi marital na yo na kati ya famille na yo na kati ya baninga na yo na kati ya ndaku na yo année o 2022 bande bandeki na 1er janvier tire le 15 décembre meka ko sala bilan o tala na vi na yo o lekisa ngondenge nini mbula o nyoso to mwana benga po ebisa nga se plaindre a lobi mama to komi na décembre Noël yango yo bato wanda ko préparer Noël. Abina simba kaka Noël netika ba fête mususu. Problème toza na mona ndako awa na mama na ngai eza problème ya tonton. Tonton Jean-Marie o toza rané na kati ya ndako awa. Oui mama. Ba papa na biso bazara suna mama. Abi bien ba papa na biso bazara suna mama te.
maman kabwana na papa nanda ku maman tia tonton Jean-Marie ezanda kunaye a décidé à tirer tonton Jean-Marie na kati ndako ton dimi tonton Jean-Marie pour tozana chouate aza maman boti biso na ba papa na biso simbité azuna tonton Jean-Marie eza problème te avrena tonton Jean-Marie mais problème ezara ke biso bana na ye toza ba malheureux maman bana toza malamu te nanda ko ya biso moko metoza na kimia na kati ndako na biso moko te ndako ndako na biso metoza ngi kimia pourquoi toza ngi kimia tonton Jean-Marie chaque weekend ndaku ekomaka boîte de nuit. Boîte de nuit pourquoi? Parce que ba camarade na ifo baya, mama ifo lamba, mama fa pese bango bloko kolia, mama ifo s'occuper na bango, mais biso bana na ye kolia na biso za kapasi. Mama zo ka tante ya alambe la biso bana to ke lengi, mama ni to mundu to lamba ka pondu. Olambi pondu teli peza pondu bi e pondu kolia na loso. Tozana mama monde tozana mama te. Mama biso alamba te. Biso tozaka ka ba frites nongo le baka ke. Bo kalinga li bana ba frites bo cheli kola soso ça c'est notre maman. Ezaka ke. Kalinga ba frites hein. O pesa ba leki no mama nga o na memi ngambu. Ako na na 25 ans na nda ko ngai o nde na koma mama ya ba leki na ngai. Pona nini mama zaka na tante. Maman zan a tampon abiso te tan na enyos zan na tonton Jean-Marie. Maman consacre vie na enyos na tonton Jean-Marie. Tan na enyos na tonton Jean-Marie. Maman ba na balata rasou basket sa malamoute. A ce qui parasou na ba na malamoute banda tonton Jean-Marie a kota na ndako. Maman ce qui moune a lambi maman a lambi le mikila. A quoi bise non ne touche pas c'est pour tonton Jean-Marie. Bon si ma mikila te eze a tonton Jean-Marie. Mama soko alambi biloko. Biloko ce qui a tchema boko na moto alambi. Alambi pour na tonton Jean-Marie. Mais pour na bana na ete. Biso bana tole a ka bapat. Il faut ka bolia bapat. Il faut bolia couscous. Il faut bolia ba frites. Parce que a bike sacha frites. Eza na 2,25€, 2,50€. A kende kosomba ba nini ban. Nugget wana za kabateka ki bele bo na wabateka ya li bo ki bele. Ba nugget, donc bolia frites, bolia nugget, pona ye koki. Mesoka che mambuko na moto, alamba, akolamba ka pona tonton Jean-Marie. Ya wana ye kwa interpele yo mama. Mama zaka ye mokote, mem na ba ninga neza ba comportement na bango, ba vivaka nenge wana. Ba mama o baza susu mibali na bango, ba botisa bango ba na ba asu na bandaku te, o ba che ba tonton Jean-Marie nandaku, affection nyoso, ekende ba tonton Jean-Marie, bo lingone so pa tonton Jean-Marie, akiparabana te, eloko mokote, ngai onde na koma lokola mama yandaku. Na salon, boza so a lezi te, so ki tonton Jean-Marie sa avandi, ache ma koloni li kola mesa, bino fogo longa na salon, bo kene na bachan. Donc, ta ya dialogue to vanda bouina mama, eza li susute. Kaka, tonton Jean-Marie. Donc, une année o tonton Jean-Marie a sali na kati anda kuna biso, biso toza li su, na kimia te. Ba peru da feti yangoyo, ngayi na salaka, na vanda kananda kuna biso, na kienda ka musala. Mama lobi na ngake, oyebi ke yo so koli nengo za wana, biloko bandekono ya Noel oyo yo mutu fosomba ba kado ya ndekono ponga pe na sali mingi ba tata na bino bakenda ngamu na boko libino ba tata na bino bazakana bino te na boko libino ba tata basi bakenda yo poza mwasi ndengo za wana yeba ke Noel oyo baliki yango bazaboni ba misatu tala skoblo bana mibali ndenge za la racher ndengo za wana yo mutu kosomba biloko ya ba leki na yo ba kado ya Noel yo mutu kosomba ponga na nambongo te. Entre temps, na yo ki tonton Jean-Marie azo senga ye mbongo po atina na mboka na bino na Congo kuna ninge bo mesana bino ba mama nde bo tinda ba mbongo na Congo. Na moni penza mama tengi ende 800 euros. Apesi tonton Jean-Marie 800 euros, tonton Jean-Marie atina na famille na ye, mais mama za ko oblige nga na somba ba kado po na baleki na nga. Lokola ba papa ba kenda, donc nga ende na komi papa ya bano ba tikali. Na boko la bino samba tata na bino. Yo pe nongo za wana ifo s'occuper na baleki na yo. Est-ce que mama pona na s'occuper na baleki na nga? Elo kula nga ifo na futa masumu ya ba papa o ba kenda? Yamo na ena nukutu na yo mama wili ya nitu. Mekana nukosola na ba mama o ba tala kwa yo. Pasko zana emisha prepara nuku le mariage. Meka kota li sana nu ba mama. Ba nebele ba zo soufrir na katia banda ku pourquoi? Mama za kasu na tante. Mama kendo za bana nina klasi te. Mama sel sa rabana ba devoir te. E komaka ya bana na katia ndako. Mwana zana kati andaku me yepe akomi mama ya baleki na ye. Mwana ana andaku me akomi mama ya baleki na ye. Mama, na 25 ans na deja mkolo. Na koza na oya nga program. Pona nabi mwaka ka mama, yoko bima, bongo bana bakotika la, na nani. Ponga na tonton Jean-Marie, tozo kende feti. Donk mukumba ya bana ekomi yangai. Mama zana bomoe, eske ngai fona zo mkumba ya bana,
ya mwana ba mama to solo la mukie alabi mama zaye mon côté eza mwa bizele na groupe na bango ndenge bazali bazo ba responsabilité so zaka na mwana mwa sali boso responsabilité ndako atikeli mwana ménage mama asala kali susu ménage te ménage komanga kaka mutufuna sala ménage so inga na sali ménage te ndako kozaka mbindo kozalaka salité na ngaka mtufuna sala ménage nga mtufuna bongisa ndaku na bongisa bilamba ya bana er moko otali otika ozoko katozo babo sika na tiki ekozala ndenge nini meka kosona baninga no ba mama yango wana ba mama bandeko na nga baninga na nga basi lelo eza kolela ya mwana mutabengi pona kotalisa ba mama ba comportement na biso emission za la lokola Église, ce que pasteur azote ya eke makamone tuti monte mamoyo. Ele kiske bongo la monte mamoyo, bongo le bizali libya yo. Ndenge boza koyo ka alelo. Mama, ce que ozana bana. Yeba ke bana wana bango mutu ba linga ki ba bota mate. Tope bango mutu ba sale ki te ke yo na papa bo kabwana. Po mwasi na mobile yota ba kabwana ka. E yeba na ka bango mibale. Elo kone sali bango ba kabwana. Kanda ya mobile soki bo kabwane na mobile. Mama kosungu sela ka yango bana te. Po bana baza ba inosan. Yo mutu bo su bo kabwana mobile. Ozu kanda nyoso. Ozu ngseli bana na yo. Bana na baza ba inosan. Tang bo linga na ki na mobile. Bana baza ya ki te. Metang ka bo daga ki. Nde bo bimisa ki bana ba ye na mokili. Siko yo na papa bana soki bo kabwane. Kanda yo kwa nango likolo bana pona nini ba mama tango ozana bo moyi bon soki okufisi ndeko mwasi okomi kotala bana ne bomona ka te pa sozolo ba kende ko ndenga kufi bana bakosuka wapi ata bazana papa mais mo ozo ba ke bano yo bakosuka wapi pourquoi parce que bana babonga kana mama tango ozana oza envie tango ozo ko respirer soki pe na bana na yo. Tonton Jean-Marie boza na elelo. Lobi, tonton Jean-Marie. Akoko tika yo pa koki na eko kende. Yo ko neglige bana na yo pona tonton Jean-Marie. Non mama. Oko neglige bana pona tonton Jean-Marie. Mbongo wana bana na bazana numike. Baza ko futa bana. Kafazali. Aza ko pesa mwana bambongo na bango. Yo bambongo zole saka tonton Jean-Marie. Bi mama. Mama abiso soka abimi. Tango kozonga whisky. Mona ye wana na Jack Daniel. Pona nene, tonton Jean-Marie. Mama ko se mwoka na kati. Pesa na kati na yu, na ye tili zina numuki, na kosa nini na ko rambouse. A rambouse, rapete. Oka pesa wana 50 euros. 50 euros na pona nini. Paske ba kamarada tonton Jean-Marie ba koyana ndaku. Ndaku chak samedi koma fete, koma boite de nuit. Ba kamarada mama, na mibali na bango, ba koyako sangana wapi, na kati ya ndaku. Basa la baboum na bango. Wiske koko sangana ndaku te. Wiske koki ko sangana ndaku te. Pona tonton Jean-Marie chaque samedi baninga basaka ni baya kosala ba miasi na bango ba mama eza mabete eza nango malamu mutu na mutu akoki ko vivre vine ndenga lingi mais moi conseil muke karake pona bana babunga kana mama ba papa ba pesa ka semence mais bana babunga kana ba mama bana soki bazana mama te bazana na passe makasi. Ban na soki bazana mama teza la kapasi. Alors yo mama ozo talanga. Panda ko zana bo moi. Soki pe na bana na yo. Ata soki papa na bango akenda. Boko la bana na yo. Paske bangundi baza avenir na yo ya lobi. Boko la bana na yo mama. Bana na yo baza avenir na yo ya lobi. Soki pe na bana. Sumbe la bana basket ya kitoko. Lisaka bana malamu. Soko zo lisa bana na yo malamu te. Baza mbon sante te. Bana bako mi lokola. Ba kosumbe la bana basket koma pasi. Ok, mwa mki wana leta pesa kabango, yu moko mamo kenda musala, ukipe kosumbe la mwa oyo sumbeli mwana moko, mwa wana mususo sumbeli su mwana moko, mwa wana mususo sumbeli su mwaninga moko. Eza important. Tala na bana babandi ko benga, likolo nani, tonton Jean-Marie, azwa plasi ba, bon azwa pe ya mwana, abi tonton Jean-Marie, azwa plasi nyoso, nakata bomo ya mama. Bande abi inane o tonton Jean-Marie avani nanda ku mama biso mato mama biso akoma vraiment to reconnaître sou mama te mama koma adolescente bo limonyo sote ke na pa tonton Jean-Marie mama ki pa kabana te kaka to soki tonton Jean-Marie azate na ndaku mama komi kanda soka tonton Jean-Marie azate mama koma ka kanda soka bingi tonton Jean-Marie azuete na telephone mama facilika kanda ka so bien ngakuna
Tata mino kota za soba. Soki ka mwen. Yon ma tata mino kota za. Yon tata mino deja sa soba si mousousout. Tata mino nan mwosi mousousout. Ka rotoum sa nga. Tata mino plase za kou na eba ki atika bana. A eba ka bota bana. Me, sa nan rien a voir. Ba, mwosi nan mende bakouta naka. Ba sali li bota ba boti bana. Ouye yaka sima. Eta la ka bana te ba mama. Bana mingi bazo. Baza ko kola sans affection. Déjà, affection paternelle, les athées pour papa, les athées, yo pe maman mouto tike na bana, oza obligé, o jouer rôle ya papa, o jouer rôle ya maman, bana baza la comble, bana baza la bien. Eza vraiment important, très important ba maman. Boza na mobile nanda ko, ce qui est simbi tant mi, et simbi te tant pi, mais yo te mouto tike na bana, maman zala ko asosa, bomba ka ba anena sa mapeka, maman yeba ko bomba bana, yeba ko bate la bana, affection ke leka na tonton Jean-Marie te, po tonton Jean-Marie, lobi ako kino ko tika yo, ake ko luka na ye mwasi na ye mousousu, po tonton Jean-Marie, eza sistema ya kato vanda, mali leza makasi, eza sistema kaka ya nzoto, ya mwa eyo nyo so maman ko sombe tonton Jean-Marie whisky, po soki tonton Jean-Marie ameli whisky, yeza bise mwana bino, mi bale. Ayo le lianga inayo e, Bisengo ya bino mi bale ataba fingi bafinga donc bozana obi ataba choli bachola ataba tongi batonga ayo leli yanga inayo e bisengo ya biso mi bisengo ya bino mi bale to boite metala bana bana si baba ndiko se plaindre ki bazana manque d'affection bazana manque d'amour ezaka mabe bakola kala ba amertume bana ko bazokola bana affection te affecta bon to bakoma ka mikolo. Ce qui va comme micro mon apita mon soir boti pe o ayeba nazo ko kolinga bango te po yo mama o la sabana bolingote bolingo nyo so pesa na tonton Jean-Marie kabola ndambo zo bolingo ndambo pesa bana bolingo ndambo pesa tonton Jean-Marie yo na bana boko kabona ka tam kolomo kote mais tonton Jean-Marie ko ki kolala la mu ki akeyi po bana bazan 4 bazana ba papa mi bali ba papa ko to ba boti o bana boko kabona bon combien de fois tonton Jean-Marie pa kola mo kana tongo asimizela a moni mutaza plus que yo asimizela sa nini ake na ye, alors qu'on néglige bana na yote pour na tonton Jean-Marie. Ba maman nyonso, oyebi ko refaire vie, oyebi ko zana mobile na ndako, oyebi ko zana bana, qu'on néglige bana te maman. Ba boyo le mobile na yote, zala na mobile na yo pesa e bolingo, pesa pe bana bolingo na bango, ina wali yango yo, bongisa ba kado ya bana. Na yepse pino mkolo wana, mwana lobi, maman makambo lobi, na Noel loso na madeso na mfumwa, el kombo, kosa la subo ete, kosa la subo ete. Noël, au peu sa bana ma desu, nan fumwa, nan pondu te. Na Noël basala kamo eloko mousousou un peu différent nan dengo lambaka, pou nan ko symboliser penza ki eza fête. Pouto nan mboka mundele, mundele alaka bien chaque jour, mais nan Noël mundele tala dende, champon, yangwa nan mundele salaka, eza ko symboliser fête. Lukombo, liye sa bana malam. Lukombo, liye sa bana malam. Eza ko symboliser fête, se la bana dende. C'est la bana ta sous na modèle moko o salakate tandela bana mesa na modèle moko tandakate bana basse pela baba ke mama na biso azali po mokolo ko zate na mokili bana balba ah tango mama na biso azalaki tango mama na biso toke na biso musikate mamu chala mona ye wana atiki ka bana bande ko na ye ba neveu na ye na ba nièce mais yo kande bazole la balobi ah mama bana ya chala awa yo ke iboye totikali yolela nani akosunga biso lisusu po bazo reconnaître ke ah tobimi na biso na libumu na ete mais ye muta sokipe na biso ye muta boko li biso ala kisi biso bolingo awa ya ke i totikali maboko pamba totikali na mutu te botala ba nyes na ba neve baza kolela tata mwasi na bango, baza kolela mama kulutu na bango, baza kolela mama leki na bango, pourquoi? Pona bolingo, oya lakise ki bango, abande ki kolesa bango, kotenge sa bango, koso kipe na bango. Ebo mo yo moko kolo bana sikoyo, bana na yo, nef mwa ba uti na libumu na yo, il faut lakisa bana ke ngamu tu na bota pino. Ko sakrifye via bana te, pona tonton Jean-Marie. Po lobi lobi, tonton Jean-Marie ko kokende soko perdre bolingo a bana pona ko rattraper ko za la passe babandaka ko yebiso ah tonton Jean-Marie ke yi bo mukolo tonton Antoine ko yo ko sala biso ka ndo sa ki biso ti ko tika bana na image na be na mutu ba mama ko tika bana na image na be na wali yango yo bo bungisa ba kado a bana toka nga mutema soki ozaki papa sa kenda to papa ba kenda mais maka mukumba na hoti na suka kulimba te nzoko alimbaka minu na ete boso kipe na bana bolesa bana malamu bana ba sentir keza fete
et puis misala ya ndako ba mama bosala ka misala na bino ya ndako obi olamuki un samedi osali ménage à fond na ndako na yo bendi ba kiti otindi ko osali ménage à fond kotina ramana sala boy zeng sala boy yango bana musuba figaka mona figé po ani parce que motungi sa mama eleki okomi ko benga de gauche omoni ete mwana figé po motungi sa mama eleki ma mama tumi ko tia mon frère bino nyonso boyebi ki bwana ba tonton Jean-Marie na ndako bo négliger bana te kolinga te bana ba banda kolela ke mama linga biso te mama pesa bobo sa na pete ke tant tonton Jean-Marie za na ndako bana pe bana jalousie hein tant yo za na tonton Jean-Marie na chambre bango bazo rape mutema passe bazo akanda yeka na tonton yeka ero fa ki avant d'atana biso to beta kata ma solo ata la taba kaina biso asa se soit taba devoir mais ya sundoli biso ka tonton nazo comprendre ke bo lingotang moi ça lingaka moi c'est tant lingaka moi ça lingaka penza mais faut que yeba ko sala à part des choses ko partager tant à tonton Jean-Marie na tant ya bana na tant ya yomoko na tant ya kubungusa ndako nyoso wana eza vraiment très important que Dieu vous bénisse God bless you Mungu anobariki tata nzamba kalosa kumuna nzamba nibeshane bana betu bonso bisous bye bye.